Nzamba ke tangi sanga sur ba royaume. Quand les gens ba te belé to na mokili lelo maana dej. Et sengeli na mutu nyonso yeba ke fin du monde existaka. Haiko koma mutu ya liboma. Tanga komi mutu ya liboma ndaye ko kota siko nesika to fanda ke zaki bar teka mo place bache ba kiti kaka ko fandi kana bo sola. Mutu liboma mo na so ine abi na lobela ki na musiko zo parce omba moni. Ezana mutu musolo bike mutu musolo bi c'est un adès na mono tana piaka mikolo. Ya prophétie. Ya parole de connaissance. Parce que tu vas pour définir prophétie na Congo te. Il va être 500 ba royaume wana nyonso. Ici ko ngala kenda yango. Bi papa ba locha ba digi ka nazana kamoro même si kaza sirène metanga yana ba masiliki. Ngabi aza sport moni. HD Prince en de mix. L'Afrique, l'Azur, l'Europe, l'Amérique. Tous abonnons-nous massivement sur cette chaîne YouTube appelée la BPM Media TV. Let's go! Salut à tous les internautes et surtout bienvenue sur BPM Media, votre chaîne préférée. Kanenes Rabino, Rabino Nadej Chiboté, l'android de la presse congolaise. Nazakana pour nous faire la sala donc tozawana donc quand on débat comment Nabino de Bosenga qui vraiment par rapport à des demandes Nabino Nesebino Bozala toujours satisfaite par rapport à Ngai Nazawana. Aussi autant Naza vivante Bino jamais Bozala dessus. N'a pas Simbote Ming na maman Pauline Badou depuis Paris. Mon thème ya batu ya papa Thomas Singi. Le King, donc Thomas Singi, Father, the King, donc bonjour Nabino, bonjour na papa Pasteur Malanda depuis Paris, donc quand on essaie bino so moninga c'est que Kambozali, nazanga monter na plateau, nazana moto na Nzambe, papa rande bo sengaki, tozonga lisusu, tozana moto na Nzambe, to mera ko sola par rapport ya ba sujet na bino. Donc sans plus tarder, nazo passer micro, nazo pesa maloba et pas moto na Nzambe parce que le to ça système mususu, donc nazo pesa ne maloba moto na Nzambe, to solane ensemble Nabino. Bonjour prophète chéri. Ah bonjour mana Dej Nzamba pambola yo. Nane sengo lelo lisusu ya onyata makolo na lisusu ne sikoyo. Tika vraiment Nzamba pambola. Bato nyonso balandaki et merci na prophète Lik. Waza depuis poto na pesi mbote belé pe merci na pesi merci vraiment pour na encouragement pe bato mususu le quoi bon maman Odette Betofe ningi balandaki mission oyo. Ok, comme d'habitude, tu as une émission dans le Sambo. Tu peux merci à mon tour, tu peux souffler de vie. Tu peux merci vraiment à la liste qui est à la musique. Seigneur Dieu des armées, na pesio merci. La deuxième fois, il y a aussi la émission Oyo Père. Tu tiki nyoso tokoloba na maboko na yo. O tokoloba e utapa na bisote, mais au molimo santo yo mei. Oh, révélé biso to bébisi puissance nyonso ya mabe na kombo na Yesu Kristo wazali mpo pixi na biso. Amen. Amen. Voilà donc to koti sikoyo na sujet na biso ya mokolo lelo. En fait chéri na moni santé ça va. To zangyo ades même mbabando kendaki. Moi bien, bibi ke biso to komba papa Zamba, to zala trop na mangenge. To zala mingi te vraiment to na Zamba mingi so sali semaine il y avait si la faut que moi pour nos conscients, moi au bon de là, et avant tous on a déjà. Ok, prophète Thierry, alobi azalaki na Zamba papa Zamba, donc c'est ça pour alaka qui déjà que akomata. Prophète Thierry, si j'ai on a eli awa, peuple na Nzambe bani ba yeba, origine na yo, parce que balanda kiyo, ba elobelio ba bino ba yoka ya boete, donc ba vérité ozo bimisa, malobozo bimisa, ce que bani ba origine na yo, o uta wapi obima wapi. Bon. Merci pour la question Oyo. Je crois que na mukuse to ko loba Thierry abota maki na libota. Libota oyo ezali ba chrétien
mwana ya mama Elizabeth Sukami oyebi na bo mwana na ngai nyonso tonza ki mwana muke na yekoli banzela mosute le kwa batu misusu sadi tango koli okendaka kwe moko boye okendaka babuzoba moko boye bo mwana nyonso tango na botami nazalaki mwana muke nazalaki moto na okende église je crois que na Saint Alphonse nazalaki comme acolyte peut-être nazalaki mwana muke na âge ya 10 ans na bana kobeta mbunda bamatanga kola kiti na beti mbunda après mbunda na kotika mbunda na kokoma acolyte na Saint Alphonse na ki acolyte wana akolita tango esili toye kopona nzela ya okende kisango yebika kisango to pona kito kende mais tellement que tozaba ba fils unique enfant unique ya omoni to koti banzela oyo lelo ya nzambe na nelo to komi awa chéri oyo za liboso na yo akoli na nzela ya nzambe akoli na nzela ya gauche droite te nzela ya bonzambe famille na biso mobimba eza famille chrétienne obike ovandi pembele na koko ya kimbango amiso baloba na ngawe pourquoi yokomi koloba mingi mais yebake so bango baza ba koko ya kimbango ya kobamba mais chéri maza koko ya kimbango propre boko nyokotie no religion no kunate mais mutuna mamuna osala mana deje to boy kimbangiste te parce que kimbangiste kimbango aza envoyé spécial de Jésus sur la terre aza envoyé spécial ndebiso kepe na domaine mususu mais to ndimaga ke nzambe a utilisé qui puissamment ces grands serviteurs de Dieu qui est papa Simon Kimbango le ton ndimaga OK prophète Thierry todo ki mo malembe sikoyo poko ma prophète boy utasko wa obanda wa psiko bon musala oyo ya ki prophète oyo na bandeko boyango wana zana catholique nazaki kobeta mbunda nazaki séminariste nazaki premier mutu wa bandeko finga ba pasteur nga bandeko finga basali ya nzambe abaliaka bible basalaka boye o basalaka boye bandeko finga vraiment kofinga je me rappelle même il y avait un jour moi c'est dans Zarane liboso donc ba pesi prophétie moko bozaka na ona nzela mais na tombo kaka na ke koyebisa ndeko moko botona ko menacer pasteur wana nde musala nzambe na bande ngo ndeni ezaleka boye ofanda pemena basala nzambe babiki yo ozala pasteur ngabi non wana za journaliste wana journaliste tozo sala musala ya journalisme chronique musicale babiki yo ozala journaliste ozala pasteur ngabi non pasteur baliaka bible yo ozala pasteur ngaba pasteur baliaka ba bible nde jour musu ekozala ke tofandi ngai na masana nga omba j'ai un ami omba moko mususu omona ye tovandi nga na ye na kwe wana tolobanga na kwe kota aigle c'est-à-dire kota ngufu mongo tofandi wana boye na comprendre que tovandi na omba tozobaye nini na comprendre te namoni apparition eloko mo bana na botama na mona bango te namoni apparition ya eloko moko na mona ngote namoni mutu mo alati pembe même elamba oyo cameraman alati to lati za pembe te pembe alati pembe alo bana na musika chéri c'est ton temps chéri c'est ton temps chéri c'est ton temps c'est ton temps nebisi omba omona abi chéri nazomona mutolo bate même omba azomona ide so azao pesa mais azomona te mazoyo azoka pete menga nazoka son yazolo bana voix moboye par exemple mutu atelemi net na prince mais alo bano voix nezo ya mbala moka na matoi na yo nelobi omona te tellement ce esprit yango mutu ala ti pembe na mna ko yoka ete po azaki mulai asimbi na mapepu ya milai tellement nazo comprendre yete asala nini akomi mutu liboma ayeko koma mutu ya liboma tanga komi mutu ya liboma ndeko kota siko nesika tofanda kezaki bar teka mo place bache bakiti kaka ofandi kana bo sola mutu liboma mo na so ine abi na lobela ki na musiko zo pasko omba moni abi ngonga na yo ekoki osalela nzambe yo nzamba osalela yo puissama ngabi ta mutu ya liboma
ngasa la nzambe ba passer ba lire la Bible moi je suis catholique nek no longo pona nini nego simba te donc on lève c'est-à-dire ba piaka quoi ba lire la Bible ba tiaka na ba bisi ko senga ba mbongo ko sablo tene o sablo ko bongo et sili na ngompe to vena omba to bani ko kabona na biso pe to kabona na ye na ndako kaka o yo o sale mission lelo na lali likolo yaya ezana batu mususu ba obenga ba sale nzambe tunaye quels sont les messages que Dieu t'a donné tunaye to nzamba lobela yo nini nzambe alobela yo nini mutu nyoso o nzamba bengaka nzamba lobela ke quelque chose Jésus lobi l'esprit du Seigneur est sur moi il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle il m'a oint pour faire quoi pour délier les captifs c'est-à-dire molim yeso bi ke mafuta na zui ba te beli o mona lelo alo banga na za prophète na za pasteur na za évangéliste le longo komi ngai dadi tuna dadi wana eloko nini nzamba lobela nga lali na chambre lali be o yaya na ebisa ya solo maman Nadège le surnaturel existe le surnaturel existe tant on a lala na butu boye na kenda bisika moko parce que 1000 ans égale à un jour égale à il y a 1000 ans na kenda esika moko banda na botama non na kenda ngote mais na ndako bebika ke no mère sebika ke no chéri alala ki pongi alala ki na pongi ne mo no sala la pe jour la 20 tant courir kei pour na ndako na chambre na courir kei na moni croix à Christ o ba toboli à Christ aminanga il faut salelanga nga rien na ndenge ne okende bisika wana nzamba ke tangisa sur ba royaume talizana ba te belé tozana mokili lelo maana Nadège et sengeli na mutu nyonso yeba ke fin du monde existaka ayeba ke enfer ezali soko mutu okende église pona libala pona voyage pona nani bo wera loba nini posa kenda rango mais tokende lola aujourd'hui to préparer na ba jour wana nous sommes pas des chrétiens à cause de l'ibala. Bon, le libala est au question église. Mais nous sommes des chrétiens parce que nous sommes les co-héritiers du Christ pour hériter un jour quoi. Les rois. Toi, Christ, tu peux lobby, tu kota wapi, tu kota lola. Neko kweya na lali na simanango neko kende. Surnaturel. Na peut-être ali pongi bona kei. Nzoto oyo o mona ko eza salité. Na pimi nzoto comme le la potopoto nzoto yo soki ba le nzoto molimo bimi ezala mabe kolo ke ko tangisanga 5 royaumes du diable il y a les 5 royaumes du diable existent yo mo le tout monde na ba réseau mususu ba 111 ba 555 ba 333 biloko ba royaume biloko wana ndena ki kuna alola kisanga ba misusu bateka biloko na bango to mona ba wenza butu na peut-être jour wana mutu muso mona ke na butu ba alali pongi ba ko teka libala na ye ba ketangisa 500 ba royaume wana nyonso bisiko ngala kenda yango et après tongo e kotana na 10h na ko lamuka et na bandi mbala moko sani côté na ba bis na ba wenzi ka ba o bando critiquer yo mo go mosala na banda côté na ba bis na meno côté na ba bis na ba wenzi kutu kwenda mateto ba okamwa tira comme liboma les populaires comme liboma yeto eba ki maboye comme liboma ba to comme ko loboma kam ebele nzoko nezala kinini appel ya nzambe o bezaki appel ya nzambe na ndenge lelo to kota na musala nzambe tangu na eko zo appel wana ya nzambe nga mutate yanga pona koma kosambela mwana moko c'est-à-dire jeune moko boye Sabrina azala matete kaka ndate yanga alobi nanga ke non na minute on ofandi ona esengeli ateinga bon na sava ate na kepe na église boye na buleka ke na koma nanga frère lokwa batu nyonso pasteur singa parce que père spirituel nanga pasteur Eli Kalamba abisinga alobi non il faut soit baptême nga na zo baptême nga moko tala batu ebele ba oganga pepona kota na maya baptême misu basaka ba ventile ma baptême nga pona kota na kokate puissance wana baptême zelo ba puissance wana kokota te o ke pona délivrance ya vie na biso et na sima nango
mais kozwa sikoyo omoni consécration ya eloko bato batunaka question na ministère prophétique comme liswa nzambe. Ok, prophète, on a vraiment clair. Après, on a sikoyo papa molimo no pasteur. Pasteur Eli Kalamba Zalia. Pasteur Eli Kalamba. Sikoyo comment déjà na part non. Moko to ozo continuer na pasteur Eli Kalamba. Te tozali soute. Tango to suivre vision. OK, ça tata pression c'est lo ça nini. OK, ndi là ba te belé ba obima na ba sentiment. Ngata on a suivre vision na bandaki intercession na zo ça l'intercession na bandaki en prière 2 3 4 5 ti to komi weto longo to ke papa nene bise non na minute on a sous habilité à oza souper. Est-ce que ça a moyen il faut na kende il y a pas tout ninzamba lobini et c'est moi ça nini au kende et au moins il y a mon kenda mais vous avez bon terme tout ça bien ok prophète tu ris toujours continuer moi mke tu déjà te comprendre déjà origine ou tawa petit na ndenge lelo au comme boye aux demeurer yo moko ce que prophète tu ris to kotaka na pas non prophète différence nini ezalaka donc to ebraté prophétie. Ba mauvaise prophétie na ba vraie prophétie to koyeba ko différencier en ndenge. Bon, parce que aux anakata prophétie. D'abord, les lots bato basala la différence mo ba bien ngote. Ezana mutu musolo bi ke mutu musolo bi c'est na des na mono na mpia ka mikolo. Ya prophétie. Ya parole de connaissance. Parce que bato ba ko définir prophétie na Congo te. To Namona yo, Nicolo za neti comme si osa bien te. Ce sont des paroles de connaissance. Prophétie ezali. Prophétie ya solo ekokisamaga. Oye bango tomba oye bisayo. Nese na biso vandia. Dans la bisabi. Prophétie oye ba solo bwani. So yo ki yango na batu misatu. Ah te ko baloba na ngade za likambo so ezali nini? Yango balobi po yango za ngane prophétie. Mais prophétie peut kokisama et c'est ngana mosala nzamba on peut prophétie dans la vie sanctification abanga nzamba ko ça nini ko et kokisama surtout on est parce que la prophétie na yonde comment on pense le ba foyer et comment ko ba fazer belé ba komi ba fazer lelo grâce à ba prophétie te na bisaki yo liloba nzamba panzaka te nzambe apanzaka te eloko le bomi Congo zali ka beta dame. Maman oya bokolio apesi yo lipa a commission de kombo na des no vandia lobi maman comme ndoki. Oui, la sorcellerie existe, mais le n'est comme débordé. Et comme débordé, prophétie est panzarate. Un prophète c'est qui? Un prophète est un porte-parole de qui? De Dieu. Nous avons 5 doigts. Oeza apôtre. Oyo apôtre. Oeza prophète. Ah ngoluka prophète azala kuna oeza ni évangéliste, o pasteur, oeza docteur. C'est-à-dire que prophétie est pour la qui là. La Bible dit un peuple qui marche sans révélation est un peuple qui marche sans frein. Prophétie, un prophète n'attend ancien, il y a un ancien testament, mais il y a voyant, voyance. Nenge alaksaki Saoul iska bantabebungaki. Mais l'élo prophétie est panzarate. Prophétie est sangesaka. So monezo panza, c'est la malam. Mankiona. Parce que la faute non prophète on yebisi nga mama yebisi ke ba no wana mi balé mo kwa zando kisko ba processus bo sala kate bo landela suto lobika bongo tiki mama tanga okena ndako abeli bo mapekisa mona yo na iseko loka suto mona okite bazo abengani surtout ke bano omoni lelo loko zo boma ba pasteur izanini ba nyos ba komina le kamunyoso ba spécialiste bazali neti nga no omoni nga boye so yebisi nga côté spécialité nini nzamba tia katino nzamba tia katino nga spécialité ya prière so ba no bonde la 0 et il faut na 4 dans 5 heures so ba ndiko yemba so ba na bandiko sakola ça est loko spécialité so na komo te ya yo o comprend spécialité eza na bateau nzamba tia ke so mtazu ki ndoki fa ke pa na longole azali isa ba msusu ose hausa nini hausa tia tango ningana aningani mimi mwa baby mi papa ba cha ba diki ka nazana kamo même si kaza sirène metanga yana ba masiliki ngabi aza sport bon doit être examiné critique doit être fait yo zo que ole mikolo yo plus pas ba pasteur o bazo le sabager numéro na ngala ba diko ba peine monsieur zokota na muti na ke pa muninga moko retaki
na regretaki na binzambe yuma nitoselo na solo mutu mabimi na kate église ngona kingandi mutu kene ngoko nyongo na yo ma nyongo no nga papeza nga nzeri bazo benga yo nyongo po 15 kute komete omika ba bengi bazwi mi nga mutu na anniversaire na deje na foot bankiona pe église tango si tango batala bato belé église na ko bato salaire na bango ba faux miracle ba CD o ba osani bakomusko soki omoni mbeli pa ote lokuta yango eboma seda banzeka oyebisa yo seda sika bakunda seda kofa eloko eza biloko wana eloko oyo spiritualité ngolo yoza munga leloko moto ebimana lisupa ipe misika lesole alors bana nzambe il faut oyo sabanze baka au dernier temps de la fin balo solo ba nga bana to kusana non la personne wana journaliste la personne hein tout me na samle nzambe moi biso to yeba ina biso te ba e a osunga biso c'est pour qui c'est pas pour la gloire de qui de Dieu ça manque yona alors boni na ngio comme maman Marie solo lokuta na batu na 5 bo benga ngo activation François to mona na katsa nene bo balona biloko awa to bimi to monde pe biloko na miso même suna mona na selemba o batuna kati basi lo wani mutawa biloko wana to benga ngo mystification parce que sinaye azo kende e pa ya bali na pese exemple kine na okende wana fona sala skutango mna au kene ona dipana pesa nini e sala eloko ya molimo ekendaka na mo et ngunza te le continue en manzam direct tondo mona mai kabwani nzeta nzamba za monoto il système les sali poto te longueur bon ce côté on y monte ça kutuika mo koleka e ba ko ya kimbangu na ko ba kimbangu sali ba miracle ça ya quoi attendre nzombo apa voilà to le kolo ba nesa zonzi miracle oui au kozong sango to mona absolument li ya mabepe roza la ba 10% blesse ya bandimeza koto eza koto yo libala mobile ya poto sote baby da ba point faible prophétie existe oyi moko ba solo ina passé bu abwaki na katazi maman nazo mona loko mozo ningalizo pa pasteur maman kolo za prendre sanga $10,000 maman ne boyiba kutwa mwe boyi malamu te boyi apandie ba bijou za nyoka lokuta tonga mina olo na palata pepe koko ta na kati ya bijou to surtout ka chaînette ta mesengeli to zwango sengeli te eloko nyonso ndongo fandia ndongo sombite to mtasala ki na mbongo ne komi ya yo na ngobongo bijou. OK prophète me photo ko takala makamba par rapport ba rumeur ndeto yo lesi na nyonso nezo pasteur Denis les c'est toi qui ngwe pour que basa babezi take musai na nzambe pour pasteur lelo ala na église ne yo muyonde na ebisa mission liboso prophète si que je respecte atika Bible zoloba la réprimande des sages que sensé oyebi yango oya kota na makambo ndaka base ko na mukilente edingwa bongola motema ke kofi ba bongola mite bango banzike ya nani ya satan makambo na yoko olobi ngo ya malamu bongo za bien te donc pesa taba bola te boleka boswani bokatani bosali un jour manager existe les oya ça no buzoba la boye mais aimer libolo o sera ton éternité où passera ton monana troseka sera surtout biso zamba commission musali na j'ai double collègue parce que bible bi boso wapi na ndako de l'éternel o sala biloko bongo o le péché Jésus o le ote ya ba na yo moto musique ko biloko boye banglophone bazapo abeta lisolo biloko ana na kata émission. Prophète chéri, message ni nzamba bibi. Izaka ki nzamba ko. Ah bon? Congo. Congo kimia ezoko. Là to comme la souka moi message internet ezara. Ko ya kimia pa kimia ko ta. Paul Royo ke poto. Amen na ko itani na o le mané pamboloti. O sala mo e pambola yo. Puis programme ya bana nzambe nyosele. Parce que nzamba zoya. Oya. Bayem toliki to milengele malote akoya pe lobby ser mo binini ngana na bali message beta sete mikolo yo ezaka ke non azongela nzambe sana mulamu a konti parce que soki bana l'équipe ba moto nyonso ti ba nyonso merci balanda maison de solutions bana moto nyonso ozala malamu mingi asi ya sika pona lingombe et ozala simbote na yo
na pesi mbote na tambulukoki na mama Odette na pesi mbote Lady pesi mbote belé na sepe na pesi mbote na paso ya poto Serge Mbuywetu na pesi mbote na Mamet na pesi Mamet na pesi nyusu na pesi mbote belé et tout le monde sans Gaïta pesi pe mbote belé. Oh, merci vraiment to comme na sous pesi mbote na apôtre puis Congo central, donc l'église Mobimba, l'évangéliste est au Congo central toujours. Et il y a pas tout donc berger depuis États-Unis, vous avez branché na BP, vous n'allez jamais de ma prédication. For the win.